la famille na précisément la commune à Kisenso na eko sunga mama o na moins 5000 francs abaxa na fond na ye ya biloko na ya zote kayango na fond na ye ya commerce. C'est ça maman. Merci mwana nzamba pambola na ndinga sili ko kanisa. Sika ba kisoso ezangi. Merci beaucoup maman nzamba pambola pe biloko na oteke ke liboso. Sarah Tola alobi akome mandeko oyoyo ya mwasi akabolaka bambongo semanango apotoli mbongo wana apesi mutu wana 10,000 francs bamama moko badiskitaki basalaki emission akoselaka bango makambo. Alors gala kopesa opinion nanga na makambo wana. Soki ezali réel, to ezali bongo te. Na kanza ndeko wana azana TikTok, mama opepia ki témoignage na landa kiye. Alors Sarah lobi aleka pana ye akende loba. Gala koloba, selongai, pendenge ezali. Bolanda ngai, bofungula matoi, bolanda. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote barando, na barandonet. Mbote batoyo, balingaka rando, na ba oyo, balingaka randote. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Bote banamike na ba bébé. Bote ba sainte Anouarite, sainte Thérèse, sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, est-ce que te komwasiwana akabaka ba $400 ba $500 simanango tangu kamere ko kata na longoli telephone abotoli mbongo na ba mama wana to bandeko moko na balabala oya kabela ki mbongo ala pie 5000 francs to 10,000 francs bandeko na yebite na yebite menaza na likamba koloba. Ba makambo ele kaka na internet onde ko mwasi soka sala kiango eza de nouveauté. Eza pe le kamboteke bakangela kana yango te. Babanda ko kangana kala pona raison d'enquête na bakamo susu. Denge tomona bande ko muswa ba nigérien ya ba européen alua vela azokota aluwe na ba voiture nini akosa gazali millionnaire milliardaire a partir wana sali pe relation na ba millionnaire na ba milliardaire a escroquer bango to escroquer teme makamboleka kikuna tomona bakita na la police bakanga bato mosusu wana po aza millionnaire te aza même pas nandaku a kominango après avoir asala kibiloko wana kasi oya ndeko na biso oyo esala makadango partout na bamboka net Amérique Latine Brésil ezana batu basala kango deja apesi mbongo na batu azola kisaka sungi aide akokosa la peke neta sombeli mutulupangu, batupe bandimi, tangu emisheko katana ba video, ea nango bongo te, apesie mbongo ba yukanaki. Po majorite ba oyo basala kayango, neti na Amerika Latine, ba yukanaka na batuwana, akopese loko si majuyango.
pamba te azalaka paye moko te. Azalaka ne kip nae. Yangwana ndeko mwasi oyoyo, Sara alinga memana justice. Azo bengi saba mama wana, bale kapana ye, paya koloba ndenga koseri bango makambu. Sima ye, akomema ye, na justice, ndeko mwasi akoyeba, justice e alina mboka oyo. Bandeko, ndeko mwasi wana na Saratola. Saratola nde makambazo sala e bongiba memae na justice. Yali boso azoko sabiso na mboka wana justice ezali. Kasi mutunyo soyebi na RDC, justice ezalakate. Ezaka kaba kombo na kosala justice moko. Alingondo, doko negosye, akosi bisonan. Sikoyo, ndeko mwasi, azoko selaba mama wana makambo. Atuka koko selaba tu makambo, sarai moko na mukolo akoko selaba tu makambo. Na imeble oya futelaka, ezana bato bako selaba tu makambo. Na la police qui ne porte plainte, et ça n'a pas tout, ba kose la batu makambu. Ko kose la mutu makambu, na 10 millions d'habitants, baza na kata capitale à Kinshasa, so ki ba lobi, ba porte plainte, po na bazo kosa batu, boko zanga esika ya kotia batu na prison. To batu bako sila na ville à Kinshasa, Nambuteage ekosila yaba mituka na yaba wewa. Ba eglise ekokoma mpiaka. Ba kandida bagozanga batu bakukumisa bango na Saint-Thérèse. Parla na lingi kolobanini. Ndeko mwasi makambazo sala eali business. Pe ako solwa na batu wana. Po mama mukolo, bako kosa ete ba pese 400 dolar, ba boto lango ba pese 10 000 francs, ye pa zui. Nandimite, yali boso, mama wana soki ba kose la kie makambu. To ba kosa kie ba pie 400 francs, 400 dolar, ba kati kamera ba boto li yango, tango ba pie kie 10 000, Alinga ko loba na ko zwate. Alinga ko loba bobo ma imaji nanga obo filmenga na makambo bo tuninga yi. Poza na plein droit, ba filme te ba tune makambo. Kante volonté na yi. Soki alobi a porte plainte, ba okangande ko mwasi. Na lobi teke soko zana balabala ba filme yo, ba okanga mutu azo filme yo, wana te. Soko zana balabala voie publique, mutu nyoso na mukili ako filme yo, mutu ako kanga ye azate ezala na poto. Po makambo ezala kler bozo okanga bie. Tato tambula kana nzela, ba kameramen ya gouvernement filme agabiso, ya ba magaze filme agabiso, to porta a plentite. A tozo le kana balabala, pou yali voie publique. Alors, pona mama oyo, aza na likambu ya kolobate sikoyo, 10,000 ne azwa kito 5,000 alia yango. Saratola aza pene sika ya komema Ndeko mwasi te. Tout d'abord, ba mibeko nyonso, teke soko buki ango, bako memayo na boloko te. Ata kolonel Mimi tangwa konvoka ki, bebe Francia, na mama ya bebe Francia,
na nyoyo empereur attaqué mutu mokote na prison tona kasho soka sala kyango mbelelo yo bozolo banae chaso so mwana na mususu na kasho d'avance bozolo ba pona mwana na mobala bimi me colonel mimi akipete po yebi bana modeli wana bako bima na bango sang ye tangwa zwaki bebe Francia ba mediatizango po sensibiliser ba para do zalaki arrestation te biso to mona kiango arrestation po aza policier no orke zalaki kaka sensibilisation ata pesaki Dani Michel avertissement na magique ezali pona ki congolais foko lo babongo pote matoye benda na bien bien donc makambo bele ateza nango mabe bakangela kanango batote pom capital a payé kosila atana poto abo atana poto bakangela ka batote makambo bele babitakale bimarebela na poto ba fia tele réalité ba porta plainte bato ndenge na ndenge bazwa pata enkate bakanga pe motote pambate ekobime bele sokagi parazal bele bakangi na kala we yalaki sokozo talaka mutakala ya fimo ko bazo mwane ti 16 ans bakangiwa eske boyoka angwata na ba television na mukwalelo bakangi mutu ya kotala video mwa mutakala mwana wana koza na 16 ans to 17 ans ba bosana po bana wana bango moko ba bwaka ebele na ba psikologe ba banda koloba bana wana tourmate mba filme ye bana wana ba kokola boye ba silisa mayele tu lelo internet emela bango mayele tangu na lobaka na bino bate bele wana ba lobaka pona koloba pona poste na ye alors Saratola ya koloba pe pona poste na ye na YouTube akota mbongo ba mona ye a resoudre likambo me biso nyonso toyebi Saratola ali pona ko resoudre makambo te azali nde eboma pona ko bebisa makambo pe tango abebisaka makambo asalaka destruction massive ya ba famille ya bato ya ye moko kote zalaka détruit azana ba para azana bandeko baza deja na grand problème alors bandeko tala yo moko do mama wana adi a 10,000 na ye na esengo soko azana ndeko mosusu soko ana posa 10,000 francs na ye atindi ndeko mwasa ko filme ye akabele liso 300 a rekiperango a pie 3,000 to 5,000 na taliban ebele bako sala kindumba na ba jeni mama balobi pri na bango alaka 3,000 to 1,500 alors ba wana fwa pesa nzoto po ba pie 3,000 mama wana fwa loba andi maka ba pesa 400 ba pie 10,000 soki paki nango d'accord te azana tan ya koboya azana tan koloba ki non makambo wana ya pona ngate azana tan aloba na okie nango wapi mbongo wana tangu pe ba botolie ndenge sara zoloba popa nanga ba botolie te ba yebisaki avant ba pesie kaka nde mama wana yebaki te kolia 10,000 akoleka na internet na poto bakomona na YouTube
Ba moninga na TikTok e. Ba moninga na YouTube e. Ba boycotti de langa ba code po na zwa ki $500. A partir wana ba tapoto balobi mama. Poto kabele loko soki ba ko ba pia kiote. Le kaso sur internet kende ko wanga nango. Yango saratola TikTok e zwana. Ozane sika ya komema ete. Ako kabola mbongo, arekiperango, apie bango obalingi. Soko boy, oleki nzela na yo, bakandida baze bele. Sertu bakandida oyo, bazana basuna potote. Lokola mama TikTok fasil, yazala kanande konende na poto, yango bako kelaka e jalousi. Alors ba o wana bazaka na bandeko na potote, ba kende kuna baya ndeko mwasi wana, akabela bango 500 ya lukuta, sima botola yango, apia bango 10,000 ya solo ya franc, ba kende paya mama TikTok, fasil, ateke la bango bilamba ya poto. Yangwana saratola, eko simbate makambo yoringo sala. Gai papa robo na sala nini? Na sugisi obele awa. Botikala na Yesu Masia. E chao. Bonjour fidèle internet de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengyakumba. Congolaise TV. Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na voza ni saute donc na ko ko le katisana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internet de www.elengyakumba TV. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengyakumba. Congolaise TV. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ba fa nyonso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis un peu comme ça. Je suis un peu comme ça. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na voza ni saute donc na ko ko le katisana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengyakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ba fa nyonso ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis un peu de combat, je suis un peu de combat. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na voza ni saute donc na ko ko le katisana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.